Bonjour, bonsoir Balandi, nyon soit des shows Denar TV. Merci Naba O Balandi des shows Denar TV. Sorotaningamba Alboso, n'hésitez pas s'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV au la réalité. Tu es tout partagé Nabino ensemble. Kakandenge tuzo sola Nabino. Nazana li solo moko papa Nabiso benga na des shows Denar TV. Papa bengi à partir ya Span. Papa lobi des shows na Span. Tolanda kayo makasi. Na sepeli na pesa yo li solo nanga beta yango pesa nango conseil na communauté. Elo ni na olingana ibisa yo. Ya na ibisa rabino miko nyonso masolo des shows Denar TV a betaka. Biso tolobelaka réalité. Biso tolobelela o eza vrai, o eza vie courante. Tuza wana yona lobara soko zolanda masolo a des shows ya landanga vraiment na bokebi, landanga attentivement au comprendre le romoro na 4, c'est très important. Mais si vous l'avez na likolo, oh te po des shows, oh pote c'est que vous le côté. Landa na bokebi ya zoa leçon na 4. Na 4 ali solo au comprendre nini, to au comprenaka nini. Tout ça ndi wana. Papa na biso benga à partir à Span. Papa lobi des shows, biso to yaka poto, mais poto makambo ebele. Yango na lingna betolo li solo papa na biso apesi ya vie pressée. To lobe la vie pressée. Mais avant to banda na olingana introduire bino audio ya maman na biso. Maman na biso ameki ko pesa vraiment ba compliment ya bien pour na chaîne na biso, ya des shows Denar TV. Yango na olinga oyo kanan audio ya maman bien. Yango na lobara soko zo landanga ya. Landa na bokebi retenir quelque chose. Émission des shows Denar TV c'est émission ba responsable. Yaya aso za responsable te okokocha mato ya wate po suka na vérité na bimisaka. Aso za responsable te na vérité o de choix bimisaka okokoyo kangote. Donc voilà yango na pesaka merci na ba couple nyonso responsable, na ba jeune nyonso responsable, ba frère na ba sœur responsable o balandara des shows Denar TV. Longo nyanzambe abate la bino. Tozala toujours wana to meka ko comprendre ma bezo le kana mokili to landana no jwa mama le bongo to le kana lisolo alelo. Bonjour Desho, nga nazali maman Charlotte nazala kana Brazzaville na sepelaka mingi na émission na yo na mona kango na linga ka na pesa yo félicitations parce que vraiment ba histoire na yo ezali ba histoire édifiant. Ba histoire na yo ezali ba histoire édifiant. Édifié que biso mikolo naza maman monene nga na mama na ngai epai na yo nazali mama ona boti yo donc naza mokolo yango na félicité yo yaya tango sala eloko ndengo wana ezali kaka pona ba jeune te mais pona bato nyonso ezana âge te o moto akosese na ko apprendre âge nyonso ata okomona 80 ans na mokilo toujours moto ako apprendre kaka biloko asika kaka to apprendre kaka yango wana vraiment même biso ba mato yoka kango ezali na ba isika te o déborder que pour bato yoka soni ou bien bato bazala gêner net pe mission musu to monaka akoba makambo vraiment soko yoki yango bana baza pembeni ou bien babo kilo ko yoka soni te ndenge yo zana sagesse ndenge continuer ka ndenge wana ko bebisa eloko wana te papa na tenir kana féliciter tant que maman ngada suivre kango na réactiver cloche de notification nanga donc tango sala ka émission asika et pas nango automatiquement na dû yango vraiment félicitations papa courage zala kana ligne wana
ezali pona flatter yo te, mais na sepeli zalaka na ligne wana carré na respect na ndengo beta biloko ezali ya politique net lobi na yoka ki mission moko lobaki pona makambo mboko lobi yango solo brazana kishasa tozaka mboka moko biso to yebi mieux même makambo ekoleka kuna beza bandeko na biso soki kuna eyindi seke biso apena ngambo eyindi donc ndenge ba politicien basalaka Kabila keyo Kabila basa non okende te ye motako commander to yebi yango makambo eloba CCC o lobango na poata na bato baza ba enthousiasme koloba makambo kilikili ye motako diriger donc to yebi yango makasi kana losambo nzambe ya sala kumboka waneza na kimia bato bazala malamu. Merci vraiment, courage papa. Merci maman Charlotte depuis Brazzaville. Maman Charlotte azana Brazzaville yoka des choses balanda ke ka en Europe te. Des choses balanda nga sur 5 continents. 5 continents balanda ba émission o. Ya na ipsa ka yo so yo zwa ka ba émission likolo c'est une erreur. Na za na intérêt au kosate. Je fabrique pas des histoires pour na ko yebsa bino non. Eye histoire vraie ngape na pesi yo na ndako. O yazana mato ya ko ka sa nini. Oyoki, c'est ça c'est qu'on fait. Ça dit maman même na Brazzaville a chaque cloche de notification. Yeso ki na nyati nde na aussi ça ce gars na nyati yazui. C'est ça l'importance ya. Na yaka na masolo eza important pour na communauté. Tu yaka na masolo vrai. Aza maman lobi des shows naza maman o na koki ko bota yo, c'est-à-dire aza maman nanga ndenge toza na respect ya babantu aza maman mukolo. Mais conseil ici la raté na vie. C'est ça yaya. Na vie conseil ici la raté. Donc c'est-à-dire landaka masolo na boke biro sala bien. Émission des shows de Nar TV ya ba responsable. Ah so oza responsable était au kokate. Ba maman bele ba benganga des shows mobile nanga zokima menasuka mobile nanga koma fanatique. Mais c'est ça. A comprenez ite na débit. Mais tanga yo comprendre na sima mikolo abi oui. Jeune wana zo fungola batu mitu mais c'est ça. La sagesse de Dieu. C'est ça. Sagesse anzambe leki o tozo kendo tanga na mokili na nzela classe. Voilà, toza wana te na lingaki na introduire maman na biso Charlotte depuis Brazzaville na sepeli na conseil na yo ki conseil na yo. Merci et ko sala pe bien ce qui yo pour considéraka. Masolo ya desho na bokebi. Soko landaka na bokebi. Soko landi likolo. O comprendre le côté. To beta lisolo na biso alelo. Problème eza boy. Ndeko na biso moko abenga awa na Espagne lisolo eza nango mukuse yango moi na ke na introduction lisolo to aussi sa sikoyo 10 à 15 minutes aussi ici. Papa na biso abi des shows beta lisolo oyo bandeko bakeba. Problème eza boy papa lobi boy des shows tozalaki na ekiri tozalaki groupe na biso ekiri en fait groupe ndenge bato bazalaka. Basalaka groupe na bango bana poto yoyika bana poto basala kombo. Yaya likambo ko kende na ba vie pressée ya koluka obonga lelo mbala moko bonga lobi mbala moko oui c'est bien dans le sens légal mais soko ke nango na nzela ya molili na nzela ya kisi yaya c'est la mort ndeko lobi des choses tozaki na ekiri na biso mais ekiri esila batutu bakufa ba msusu bakima baye kote ya ba France ba mati ba Belgique Londres mais ekiri wana bazali na Espagne. Landasko lisolo ndenge ezalaki papa lobi boy na ekiri na bango mutaliboso akufaki akufi ndenge nini basalaki comment bobengara basalaki ba conteneur basangisi biloko oteka batindi na Kinshasa 3 personnes bakitaki na Kinshasa bakepo bakendo teka biloko basangisaki conteneur na lobi kokoma na Kinshasa mibale bake na nzela molili c'est-à-dire bake mona banganga po ba komisa mninga na bango koma dirais ba bebisa ye mayela mutu aye bate biloko nini o ya chaki na conteneur. Pourquoi balingi ba bebise mutu parce que ye biloko a chaki na conteneur ezaki na valeur ebele par rapport ya o baninga bayaki nango. Par contre bango balukaki ba mona nganga bake kokota nganga po ba bebisa ye mutu aye ba esuste biloko ni ya chaki na conteneur. Bref et ko sala ke bazongi awa na Espagne mais camarade ninga zonga na Espagne mutu na ye esote. Moko na bango mutu esote akomaki liboma. Effet akoma ye déjà na liboma mutu nezaki sou bien te mémoire na ye bebi ndenge ezala. Avandaka na ndako ye moko apelisa moto na ndako amitumba na kati ya ndako azika ase carboniser. Ami komisi makala na kati ya ndako akufa histoire abu pia.
Ça, c'est la première personne. Vie pressée. Basala ekiri na bango ba kombo ya koluka ke oyebana kombo ebima. Na ba kombo na bango nyonso. Ba misusu ba kombo na bango abengi na yebi yango. Na yebi ba kombo wana même ntango nazana na Afrique. Na yebi ba kombo wana eza ba kombo esala imwa be impact. Ba misusu pe bon ba koma bata ba tokoto ndenge abeti na lisolo awa. Mais deuxième personne toujours na kati ya groupe na bango azalaki toujours mutupe ya baloyenge mutaba mbongo ekiri ya batu bayebana ekiri ya bata sap bato balukaka na poto bangonde basimba poto yaya yoka nafungoli parenthèse rapidement pour comprendre oyebi na poto ndeko nanga ndeko mobali ndeko mwasi ndeko mama tout le monde biso to toyebaki soko ye na poto lelo lobi obongi franchement même nga desho ndenge na vandi na kit na pese exemple yanga mawa po ezala mieux na yebaki soki na komi na poto lelo lobi na bongi soki na komi na poto déjà un an ou une année déjà il faut na sala maramba minene il faut na sala exploit il faut na sala maramba minene ok yaya na vie kozwa eza komba na vie kozwa ezo senga patience na vie kozwa ezo senga pe ndenge nzambe asali étoile ya mutu na mutu eza na ba o ba koma lelo lobi azui oui. C'est la volonté de Dieu. Mais ba oba força volonté ya nzambe. Ba suka na nzela. Ba tulampaka ba mona pelevi. Yaya ba oba força vi ba suka na nzela. Yaya zala oyo zali. Na oza nango ebele, na oza nango muke, zala oyo zali. Zala oyo zali tika kolanda ozo mona libanda, c'est la mort. Yango ndeko na biso abi des choses. Beta du fait que yo pesaka conseil bien. O expliquera kitoko. Yango nazo ko expliquer au pe kitoko en clair malembe. Émission ezwara 15 minutes sur 6. Papa soko za na vie ya poto, biso tout toyebaki soki toye to bongi, mais c'est le cas contraire. Toye kokoma na poto vie ya poto eza etumba. To kuti ba réalité o to yokaka te tant tozaka na Afrique, yango des fois na bimisaka ba vérité mususu awa. Ndenge bandeko baza na Afrique kaka ndenge mama Charlotte aza na Brazzaville. Bandeko na Afrique na Kinshasa bazolanda desho. Bazoyoka ba vérité o nazoloba. Et qui ko calmer mutu moko avandi tranquille na Kinshasa atika kozwa traumatisme akoluka koya na poto. Ata soka koya na poto me aya na malembe na brutalité te ya koyoka. Koyoka wana illusion ndoto ya baba. Yango biso tu toye komona wa. Toyoka ka metan toye kokoma na poto ndoto ya baba. Ezawa. Tokaisa so komika ande papa wemba lobaki tokanisaki mbongo ekweyaka na nzete babukaka eza wapi. Mais oui, sauf que yango na bi vie eza etumba pole njo mwendo malembe tukwendila malembe vie eza etumba ya tika vie ya pressé tika vie ya mbango kokufa landa lisolo oyo kandenge bakufa nakangi parenthèse tozonga na sujet ya liboso na lobi akendaki Kinshasa effet ya kowela mutu na mutazo luka bonga boza ba camarade ya na kati ya groupe totambola ba groupe moyebi mitema batute le cœur de l'homme mutayeba mutema mutu azate mutayebi mutema mutu eza nzambe ya keba na ba confiance na ba camarade ya mboka poto ndoki camarade ya mboka poto likonga camarade ya mboka poto ennemi. Ce n'est pas tous les camarades. Faut landa sans ça lisolo to oloba. Ya liboso azongi na poto du fait que ba bebisa ki mutu déjà mutu ebeba ki sota ki po ba kotela ki nganga po ba ye biloko ya kende na ona Kinshasa koya awa na poto na se ya liboma apelisa moto na ndako amizikisa ye moko se carboniser na kati ya ndako histoire ici là. Deuxième personne na kati ya groupe via masanga en fait ya mela masanga te azaki musulman muta masangeza oya suka azaki musulman na kati ya groupe bazopesa ye conseil moni ba camarade zolanda baza ba camarade mabe ba camarade wana ba uti Kinshasa tala mambasali boyena na ekiri na bino ndenge bozana bolingo ezate ba mingi ndenge baza wana ba koti kisi ba mingi ndenge baza wana vie pressée. Il faut faire attention na bango oya mibale azaki musulman lobite nga na musulman ba osala nga rien ata bana bakisi na bango ba mamu na bango so bana ngo wana ngapa nanga ekosimba te bakosala nga rien kaka na kati wana musulman aye kosala ke un bon jour babimaki na bango kozonga zozonga ke kobeta mwasi na ye ya mundele abeta mwasi ya mundele na ndako azali na mwasi ya mundele frère congolais musulman abeta yango masolo eza so beti lisolo mo boye bando landisa ba série
ya masolo ya ndemoto betaki musulman ya malien malien asko musulman congolais bon masolo ezala bongo bazolandi soko ke kolandana ezalaka bongo papa lobi ake ko beta mwasi na ye ya mundele a beta mwasi police ekoyi bakangi batie na prison kuna na prison ake ko bela liboma abeli liboma na kati ya prison abeli liboma na prison kuna tango baye kotika ye baye kokanga ye su na deuxième epaka ake ko bundisa ba policier ba libérer prison abimi abundisi ba policier susu na nzela deuxième infraction du fait que mutu ebebaki akebela liboma na kati ya prison landa lisolo liboma batiki aye ko bundana ba policier na nzela bakanga ye bakena ye na la police baye kotala ka kotaki déjà prison abetaka mundele abundisi su ba policier abeti ba policier bakanga ye yaya ba refoulé na Kinshasa batindika ye na Kinshasa kenda kuna na liboma asai nini akufa deuxième personne toke na troisième personne na kati ya groupe toujours bakenda kotala bablo na bango bobetaka ya ba foot wana babale du fait que bale bande ko beta maba bubenga oni ngape na yeba bale bien te nga na yebika sport judo un judoka bo yebika biso ba yakuza bale na kipa ngo mingi te bobenga ngo nini ezaki ba tournoi ba bloko ba betaka ya ba tournoi na bakenda otala ngo na ba café na ba café ba vandaka tout ça boko zo apé moi café bo mela moi copo pe ba koto msu ezaka moi bière voilà ba vandaki na moi biverette moko banda ekotala balle bakenda kotala balle en fait ya chaque fois mais système ezalaki muninga na ba moko azali na kati ya groupe ye ba banda ekobombeleka a kit ye ata azate faut ba réserver kit soki ye ba pesi kit wana vandi c'est-à-dire ye akomaki lokwa mo grosso ya groupe ye lokwa zaki na mwa ba moye koleka pe baninga ye pe impact ebele ba camarade ba bombela ke kit soki to kenyeti na biverette moko to vandi to tala foot na kati wana photo zo kit moko to réserver pour na ye tango akoya kit ne ezalaka déjà or papa na biso mutapesi lisolo abi kit wana nde bande ko tikele zaki déjà kibota ba préparaka déjà kibota pour na ye ndenge vanda nde batikela ke kit ezaki préparation ya kibota kindoki ezena mukomsu baketala nani ba foot na banka nde batala match ya azalaki te ba réserver ka kit po na ndenge zaka mikolo nyonso aye ba pesi kit avandi bazomela pe mwa moko kaka nde bande komela na kati ya biverette wana ayaki kotelema po azonga pa na ye ndenge kaka bimaki mutu keke kotuta ye et tout ye coincé contre poteau mutu kana poteau et fini contre poteau tac sur place akufa balanda procès oyebika ndenge ezaka mambango ya ba africain na ba mindele histoire eleka kaka ndenge wana papa lobi de show na groupe ndenge tozalaka ndenge bazalaka bango nyonso basili na kokufa ba mususu batikali lelo bakoma komela tokoto oyebi tokoto bobenga ngoni ya na poto awo tokoto c'est-à-dire tokena bakoma komela na bango ba drogue ba marijuana batikalaka bato ba drogue vie beba ba vignon so bazali nango ya ba kombo mususu azaki ba camarade ya ba producteur ba musicien ba kombo na bango eza so na tangi ba kombo na bango bana poto akala ba oyeba bango mais tozana posa ya kotanga ba kombo na bango te tozobetela yo di solo omona conséquence ya vie pressée ndenge ezalaka vie ezalaka na ba conséquence tango zangi koyoka vie ezalaka na ba conséquence tango zoluko sala makambo eleki yo mutu. Voilà pourquoi tu beti li solo. Mais papa le but des shows, tanga ba kombo na bango po bakima, ba longwa na Espagne, ba mingi ba kota na France, ba kenda Londres, Belgique, et kozala bien tanga ba kombo na bango po ba congolais ba keba na bango. Mais ndenge to betara li solo pour éviter les dérapages, na okoka otanga ba kombo na bango te menga personnellement pe ba kombo wana na yebi bango. Et ça li ma wapas na sun. Et lo ni tuinga tolo banakati. Yaya bato balandaka vie pressée. Papa na biso alobi de show na kati wana ndenge batikala ba msu batikala ka komela ba drogue bakomi ka koyenga na poto baze belé oyebi bango ndenge na oloba na ndako oyebi bango batikala ka kombo nde tikala ebembe anyoka kombo ka nde tikala bakoma ka kotelema na banganda bakoma ka kokende kolango ba drogue kokende melaka masanga na banganda via malonga ezate mais à l'époque basala ki kombo pona nini vie pressée yaya keba na vie pressée papa na biso abi de show beta CT bande kona biso bakeba o ezali solo vrai et salami na niveau ya Espagne na Bilbao
bandeko wana bazalaki na Espagne na Bilbao bato bayebi Espagne bien na ville ya Bilbao baoki koyeba histoire na bandeko apoto oyo baumela baoki koyeba histoire oyo bandeko oyo bakufa bakundama vie pressée yaya keba na vie pressée zala oyo zali na ozangi na ozwi kumisa nzambe biso tout toyaki na poto toyebaki so okomi lelo ozwi mais lokwa tomonaki yango te na yiba lokwa tomoni yango te na miboma loko leza te na kende kisi te na vandi nga desho ndenge naza na lingaka Thomson trop oyo bakalinga na pilipili na kalingaka Thomson na nga na lingaka plus kota mutu soki bakalingi Thomson kota mutu na pilipili na lie. Je suis des chauds quand des beaux mots nanga ao. C'est ça l'importance. Yaya mieux être en vie que okufa lobi pona konuka ba mona yo. C'est ça le problème. Donc voilà autre ngate lo ba pona papa na biso yango wana papa za na Bilbao na Espagne. Papa lobi des chauds beta lisolo wana pesa alerte na communauté. Yaya keba na bato ba konuka ba memo na vie pressée. O teme na ebisi o soki to sali kopo maambe ko simba. Soki to sali kopo to ko sala be yaya keba zala oyo zali. Umela na mokili kino mukolo nzamba alinga kyotika mokili kozala bien ke okufa baliwa moko idiosi ya marque ya boye kosala mawapasi na soni voilà elo tunga to lobango wana benga des shows de Nar TV na masolo a bien ya kitoko abo e komela ba misuste biso tozana pona ko alerter communauté bilora mabe to longola ba erreur to longola voilà pourquoi to sala ba émission boye ya landaka des shows na bokebi so landi na bokebi kaka ndenge mama uti ko témoigner yo po ko comprendre oui ndeko de show oluba mambo solo ndeko de show ayaka na ba émission solo voilà toza on a pona ko indexer mutute to laksara mutu musapite to betara li solo dans l'ombre o yazana mato ya ko kasali nini ayoki to betara masolo dans l'ombre soki to boaki libanga na molili so ogangi ai c'est que ça nini ezuyo donc voilà to suki wana n'oubliez pas partagez votre émission pe ça peut bande comme susu bakeba ya vie pressée zala oyo zali nzambe nda yebi lobi na yo ko welisa te kende na mutoki na yo malembe bomba ndambu lobi okoma mutu so linka lelo tambo na Jaguar oui eza bien mais euta na nzela nkolo euta na lipamboli ya nzambe mais soki Jaguar e ko uta na nzela molili yaya okomi tumba na ndaku yo moko ndenge ya mitumbi bakendaki vie pressée kaka ba camarade akenda ina bango ba triquer ye azonga na poto apelisa moto amitumba ye mo na ndaku vie ça nini. Et si là, ya mi balaye wana alobaki te nga na musulman ba osa angelo ote makam na bango envoûtement. Amela soki ba masanga so ba bloni aki abeta mwasi ya mundele prison. Na kati ya prison soki ba chuba etonga to nini kuna to yebite na belaki liboma na prison. Ba bimisi na prison aye ko bunda pour la deuxième fois. Kisi kindo kikoluka koyebana. Abundi na ba policier ba bwaki Kinshasa na liboma na ye na Kinshasa moyeleki mutu e sauté double. Akufa ya misa tu yona nde na betelo li solo camarade oyo tambola na bango est-ce que balingaka o ya solo est-ce que ozaka sir na bango ya keba ba camarade ba bomisa ce n'est pas tous les camarades yonde yeba groupe ni yo tambola na bango yeba ba camarade ni yo za na bango voilà toza wana ye wana akiko sala accident sous l'envoûtement ya kiti ba bongisela ka yo mopao yo preso nyonso ba salela ka yo voilà ba bongisela ka o kiti ezaki kiti te kibota abima libanda mutu ke tout contre poto akufa sur place histoire na ye abu pia voilà autre nga to lo bango wana kobo sanate ka ande na ebisa rabino na kati wana o comprendre nini elo ni yo koloba na kati oya zana matu ya koyoka sai nini ka ande mama Charlotte na Brazzaville alobi ata to komi bakolo mama lobi naza mukolo mena landaka ba conseil na yo des choses ce n'est pas dit pour des choses aza mukolo abatunyo sote. Ce n'est pas dit pour des choses à l'équipe à Batunion sauté. Ce n'est pas dit pour des choses à camarades à Batunion sauté. La sagesse de Dieu. Landa ou ezo bimanakati a des choses, kolanda des choses te. Kota langana bumutute ta la sagesse. Ou ezo bimanakati a des choses. Merci beaucoup. N'oubliez pas, partagez votre émission. Aimez, commentez, que ça la bien. Et zala qui abino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala branché, ba émission Ezakoya. Et sa réponse. Ciao.